Biso manaka ya baindo, calendrier africain, manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele. Mbote mingi na bino bandeko balandi mpe boyei bolamu na kati ya émission na bino mokolo mwa lelo. Ya solo bandeko balandi, toyebisaka bino ntango nyonso ete émission iye mokolo mwa lelo ekelama na likanisi se moko ya koluka kotangisa bino manaka na biso baindo, lolenge yango etambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain. Ya solo, mokolo mwa lelo na manaka na biso tozali bongo nkenge mwa 8 na sanza ya 2, kaka na bopemi ya 2 na mobu 132, kaka lisusu na eleko ya mvula ntete wana, kolandela bongo manaka na biso bayindo. Kasi soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo mardi le 27 octobre 2020. Tolobaka ntango nyonso ete na kati ya manaka na biso bayindo tozalaka bongo na mikolo 4 na kati ya poso. Tozalaka bongo, mokolo ya yambo ezali bongo konso, mokolo ya mibale ezali bongo nkenge, mokolo ya misato ezali bongo ntsona, mpe mokolo ya minei ezali bongo mokando wana, kolandela bongo manaka na biso bayindo, 4 jours de la semaine. Tolobelaka bino lisusu bongo bopemi. Bopemi ezalaka nini? Bopemi ezali bongo semaine. Nde na kati ya sanza moko na manaka na biso tolaka bongo na babopemi 7, to mpe bongo 7 semaine na kati ya mwa moko na manaka na biso. Kasi tokoleka bongo te soki totombeli te bambotama elamu na babanso oyo babotami lisusu o mokolo mwa lelo ya le 27 octobre. Kuna totombeli bongo mbotama elamu epai ya CGK Ntimba oyo azali bongo CGK na kati ya Kimvuka, batindami na nkombo ya Mama Lwezi oyo ekambemi kuna na leteni ya Lukala. Bisika bozali, totombeli bino mbotama elamu. Mpo nini te totombela mpe lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Sempa, molongani ya tata Lebaki ya Nisalo? Bisika bozali, totombeli bino bambotama elamu. Tika ete kimia ya Nzambe ya bakoko Fumu Kimbangu babakisela bino lisusu mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Mpe bambotama elamu na baebanso oyo totangi na baoyo tozwi kozanga kotanga mokolo malelo, bambotama elamu na bino. Kasi kolanda bongo lisenga na bino, lelo tolengeli mpe mpo na bino video du jour ya mokolo. Bolanda yango, tokokutana na nsima na yango. Nzela eza mosusu te, kaka kosenga bayindo pardon mpe kofuta mbongo ya bayindo. Soki bosali yango te, bokobetama. Elobi ngai te, elobi Tata Mokeli na nzela ya Mfumuki. Nde batindi ngai nayebisa bino elongo na bangunza na bino babungi banso, toyebisa mindele bongo. Tant que bakoresiste, bakomona yango. Bandeko bayindo, bazoyebisa bango bomibongamela mpo na kozonga, bazolinga te. Ingeta, bovanda kuna, bokoyela na banage bonga azanga. Alors bakendeke deja cours ya natation. Nazopesa bino maseki te, nazoyebisa bino. Omoni, ntango ye alinga mimona nani, nga nalinga mimona te, me nga namoni nde nazoloba. Matondo mingi bandeko balandi, bouti kolanda elema oyo tolengelaki mpo na bino mokolo mwa lelo. Kasi biso tolobaka ntango nyonso ete ntango toali kotala eloko, toluka koyebaka ya ntina nini ezali kobima na kati. Maloba ya Mfumu Kusu Kiamu Zampa na Angola, balobaka yango mpe bazali koloba lokola bilaka na bango to maloba na bango elekaka te. Yango tosengi na bino baye bozali na eteni ya bapaya, ngonga yango oyo boluka deja lolenge nini bokozonga na mabele ya bakoko na bino, pamba te soki bomilengeli te, bokozonga awa na banage. Ezali liteya mpo na bino, bozwa mayele. Kasi mpo na biso mpe baye oyo tozali awa na esongo ya nzela, balobaka tomilengela mpo na koyamba bandeko na biso. Nini oyo toali kosala to nini oyo tobongisi mpo ntango bandeko na biso bakoya, toyamba bango? Liteya wana mpe ezali mpo na biso baye tozali awa, tozwa mayele mpo ntango ezali toluka koyeba nini yango ya malongo ezali koleka wana. Babikala ingangu luta maluta. Matondo mingi bandeko balandi, tozongiselaka bino matondo ntango nyonso bino baye bopesaka biso ngonga mpe ntango ya kolanda émission na bino mokolo mwa lelo. Tika ete kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekoba pe ekoka lisusu koyingela tango nionso okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino tokutani lisusu na mbala ya sima. Kenge elamu na banso. Mokili na biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele.